Zambe apambola yo. Yo motozi opportunité ya kolanda message oyo. Message to memeli. Yo motozi ngolu. Message na biso eza le signe de la main. Mindelu ya maboko. Mon frère, ma sœur. Na maboko wa mutu eza na pouvoir. O wapi nzamba kenda kocha. Via mutu, étoile ya mutu eza na maboko na ye. C'est pourquoi mwana na nzambe asa mutu il faut que ayeba ko battre la maboko. Yake o nzambe atie na maboko na yo. Yake n'importe qui ayeba ko arracher yango te. Combien lelo ya batu bazotambola maboko akokauka. Combien lelo ya batu maboko na bango ese ya kotoboka. Ya même na solo ba a devoyo maboko na eza transparent. Ya ke moyen oyo ba même ko simbe loko na maboko na eza te. Le signe de la main. Et ba signe oyo na solo bela eza mindelu oto zomona physiquement te. Mais sa vie oyo nzambe azokende kotia na kati ya loboko ya mutu. Ndeza basini. Ndeza bilembo. Mariage ezaka na loboko. Onction to via mutu. Evandisa makana maboko. Na kati ya maboko ya mutu eza na message o nzamba kenda kokoma ya katie na kati ya loboko na yo. Amen. E na pokwa lelo na lingine biso ke vino eza na maboko na yo. Na pokwa lelo na lingine expliquer église ke maboko na yo ya ke n'importe qui akoki jamais kosimba yango. Amen. Amen. Etala lelo bisika wapi okoti si maboko. Oke ko perdre nyonso o nzamba cheki kati na yo. Amen. Amen. Kole so pambola yo. Na Matthieu chapitre 12. À partir du 9e verset. Wapi basoke notali sabiso. Basoke ndolobela biso. Jenomo wapi azalaki ya maboko akokauka. Akende ko se retrouver na synagogue. Maboko nezalaki vraiment sec, totalement sec. Bible solobaki étant parti de là. Jésus entrant dans la synagogue. Voici, ils trouvaient un homme qui avait la main sèche. Ils demandèrent à Jésus, est-il permis de faire une guérison le jour du sabbat? C'est afin de pouvoir l'accuser. Amen. Muto yo bazobetela biso lisolo azalaki muto totali na mukanda na Marc chapitre 3 kobanda na première verset kokita maboko nezaki akokauka. Diable akausi maboko na ye. Mena tango bazolo bake l'homme de main sèche eza maboko bazolo ba non physiquement. Na lingi na expliquer yo que l'homme de la main sèche azalaki muto wapi maboko nesi ekaukaki ekokai susu kosalela kote mafuta ezaki su na kati te. Mutu maboko akokauka moyen à produire eloko ezali susu te. Landanga vraiment malamu akoki ko produire eloko te. Oye koki ko pesa vie esi bakausi yango. Lelo yo zozela ke mariage ekota na vino spirituellement, diable esi akausi vie.
eza na maboko na yo. Les lois c'est là que on soit promotion ou apparaître, mais spirituellement, il y a que maboko na yo et si eza ya kokauka. Or maboko na zolobela eza maboko physiquement. Les signes de la main. Na kati ya maboko wa mutu eza mystère o wapi nzamba kenda kocha. Oko pesa loboko n'est pas n'importe qui te. Maboko noko simba nyonso tute. Le ezala batu ebele pour être réussir asomba mituka, il faut utiliser porte-monnaie magique. Tala combien soka usa maboko na yo. Le ezala batu na maboko na bango bazana banzungu ya makila pour être réussir. Nini yo tie na maboko na yo? Yo muto zola ndanga na maboko no simbi nini? Ozana posa ke nzamba benir yo me maboko ne zana makila. Ozana posa ke okende musika me maboko ne eza transparent. Lolenge ninyo kokuta na Christ tant que maboko ne eza salite. Maboko ne eza salite. Ndeko azo se retrouver na kati ya synagogue, mais maboko ne ezala ki sec, totalement sec. Et loko e kauka na langage clair et qui se coproduire. Na langage clair, vie eza sous na kati te. Totalement sec. Totalement sec. Bible dit que pendant que Christ a côté, a observé, est-ce que Christ a causé quelque chose? Na lingina yebiso yo mutozo se retrouver maboko akokauka. Et maboko na zolo beza maboko physiquement. Et na tangu na zolo baloboko Bible zolo bake ko bika ya mutu te pe ko kufa ya mutu eza na maboko na ye. En d'autres termes, le langage clair, ça veut dire que bomo ya mutu esimba mine tamboleli na yo. Lolenge na yo. Osoko concevoir ou retenir angona mutu na yo ke kozanga peut-être diplôme katinanga na utikala ko réussir te au concevoir ya weba ke usala mapeka bobo. Ça veut dire que otie loko moko na maboko na yo ya kokauka. Amen. Amen. Lelo ezana batebele maboko na bango esezi ya kobeba. Okoki kobome étoile na yo na conduite na yo. Maboko no kiko kauka par rapport ya elobeli na yo. Oko kausa maboko no par rapport ya source de provenance bisiko bimeli. Talo lenge maboko ne kauki na biloko ozo sala. Bino botanga na mbongo ni. Mbongo ni botanga na mbongo nkodia. Na mbongo multiplication. Ndi yango batangisi la bino ba classe. Na mbongo kimoyibi. Ndi yango lelo bino botangeli nango. Me yeba ke biloko ezoka usa maboko na yo. Bisika nini otia maboko na yo. Jeune homme a se retrouvé na synagogue maboko na esi ezala ki sec. Bible zolo baki apusa ki maboko ne pa Yesu. Et pourquoi le nazana kata ko ebisa mutu moko maboko ne eza totalement sec. Et loko ekope sa susu vite. Maboko eza sans valeur. Mariage ekwe na vino te so maboko ne eza ya kokauka. Oko tika la jamais kobota na kata libala soki maboko ne eza ya kokauka. Oko ki jamais ko apparaître soki maboko ne eza ya kokauka. Na pourquoi le message nanga na zwebi sande onde mutu maboko ekauka. Kobote ezate libala ezate sengo ezate. Malgré azalaki na synagogue me maboko ezaki akokauka. Oso se retrouve oso sambelo oso salela nzambe me maboko no ezi akokauka. Pourquoi lelo je parle en tant qu'un prophète? Que na kombo na Yesu oye kufa na bomo ina yo ezwa vie. Na lobi na kombo na Yesu Kristo de Nazareth.
Oye kauka na kati bon moine soit vie. A défaut se retrouver victime innocente de l'autre côté. Il y a ba kausa maboko na bino. Il y a ke ba kausa vi na bino. Ozo se retrouver maboko e kauki. Mais natang na solo ba osa diplômé. Osa ingénieur en génie civil. Osa licencié en économie. A défaut ko sala betidi ya makase. A défaut ko sala ba spécialité. Oui, ko sala qui va apparaître. Mais spirituellement, ba kausa maboko na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, tikana bisayo. Oui, ko sala ke muto fongwama. Ezalaka par rapport à ba titre to qualité ko sala nangote. Ezalaka de ko dépendre par rapport à maboko ya muto. Vie ya muto ezana maboko. Mariage ya muto ezaka na maboko. Na maboko ya muto ezana be chrétien. Mais t'as le diable a kausi nyoso maboko na yo. T'as le libota ba kausi maboko na yo. Totalement sec. Natangwa pousi maboko ne pas jeune homme. Et Bible solo ba ke Yesu asimbi maboko. Et vie ouais ça la quitter vie continue maboko. Na zo biso ke retard et ça te na pokwa lelo. Muto na zo tali so na pokwa lelo asa mieux placé. Pour ta zongi sa vie na maboko eseka ukaki. Malgré ba minganga balobi ke maladie okobikate. Je parle en tant qu'un prophète. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Guérison totale kota na kati ya bomo ina yo. Sikana bisayo, muto na zote oza mwana mututi. Il n'est pas un homme pour mentir, ni fils de l'homme pour se repentir. Je parle en tant qu'un prophète. Na tango un prophète eba kote lema. Et ça na message eba ko annoncer. Message na ngana pokwa le signe de la main. Ba signe ya maboko. Voyage kwa na vie na yote soki maboko eza kokauka. Vie ko kota kati na yote soki maboko eza kokauka. Jeune homme se retrouver dans la synagogue. Mais maboko ne zala ki ya kokauka. Il est bien aimé dans le Seigneur. A défaut le yo nanga tozo se retrouver, toza ba victime ya makambo na zolo ba oyo. Toza na kati ya synagogue, même diable akausi maboko na biso. Na pokwa lelo, nzambe ya basakoli a restaurer maboko na yo. Regarde atala ki jeune homme abimaki sous le lenga kota kite. Na pokwa lelo, tika ke nzambe ya basakoli akangola yo. C'est votre humble serviteur, le prophète Gelomboui, de la Sekanjili quartier 1. Yo mutokoza na pose ya prophétie, okoza na pose sambela na biso, yako rejoindre biso. Nous sommes sur l'avenue Bibois numéro 63, Njili quartier 1, derrière l'université Révérend Kim. Oko uta par-ci par-là, Brazzaville, oko uta Lemba, Limete, oko uta Lukunga, Moamba. Yaka tozana Tchangu na quartier 1. Numéro na PCO plus 243 89 72 222 67. Eza numéro na biso. S'abonner na chaîne Prophète Gelomboui TV. Nzamba basakoli apambola bino.